Soleil News Info, Diata Bao. Bonsoir, Balandia Soleil News Info. Bonsoir, bonjour. Place News Oezwami Bino. Na pesi bino bambote, voilà. Toza toujours na katia Soleil News Info. Voilà, ici mbongo pa ya Mama Soleil Diata Bao pour na ba intime. Voilà, les lots toza li sous-soir vraiment ndenge tolobaki mikolo yo tokotika vraiment tenté, donc il faut tozwa bandeko oh nous surtout linga participer par téléphone, en tout cas ba demande comme belé pe ya téléphone mais toza na choité tokosala effort pour tokokisa baposa na biso ya batu nyonso tout malembe. Voilà, donc lelo nazo yambela bino imbattable tour en boma. Voilà, imbattable tour en boma o biso soto yebi azape mopayate na kati ya Soleil News Info hein. Donc imbattable to link to lobela ya bundela Congo mais tozo lobana parce que toza na kati ya Europe awa tozo yoka moi bato bazo lobela makambu ya concert ya ndeko na biso Fally Ipupa. Alors nga to préféré lelo to meka kolobela na no concert parce que za na bato musu ba bi concert ekozala bato musu ba bi concert ekozala te bato musu donc voilà. Alors lokola l'imbattable ya vandara na Paris concert en ekozala na Paris yango to bengi vraiment to meka koyoka ndenge nini kuna makambo ezotambola ndenge nini bango kuna bazo décider nini. Merci na équipe à Soleil News Info, merci na binono surtout na yo muto talanga na minute place ofandi la pesi mbote na yo. Donc voilà, merci na yo quoi. Tozozwa l'imbattable tour en boma. Tozo imbattable tour en boma to meka kosola na ye meka kopesa biso moi ba précision ya oyo tozo yoka nanga na bino. Voilà, allô l'imbattable tour en boma. Ouais, allô Maman Soleil Diata News en direct de Bruxelles. Bonsoir. Bonsoir maître, bonsoir vraiment yo pe en direct de Paris kuna, donc bonsoir na yo. Maître lelo to bengi yo na kati ya Soleil News hein. Donc bande connaissance ba fandi bazozela parce que na annoncé bango déjà lelo to lingi na to meka kosolo la boni évolution ya mboka na biso parce que lelo to bito kosola mingi o tangi mongo concert ya ndeko na biso Fally Ipupa o bato mususu bazoloba arobeta o bato mususu bazoloba arobeta te. Alors to bi lokola l'imbattable yo vandi kuna na mboka Paris place concert yango ekozala ya onde to lingi to loba mais avant ça na ebi ke yoza mobundeli ya mboka boni évolution ya mboka na biso Congo. Non, mboka na biso Congo, Maman Soleil News. Merci d'abord na balandinyo sou bazolanda biso de partout, basi ba maman na Europe, na États-Unis, na Kinshasa, na donc partout dans le monde entier, en Afrique partout. Mboka na biso toza na ba crise, mais toza na ba crise. Oh. Toza vraiment na ba sérieux problème sur na mboka na biso. Teze loko bangisa batu teza ba crise elingolo ba ndenge manière oyo basangisaki makambo ya mboka na biso entre autres bakasi banini ondie et créer blocage na kata mboka. Donc elingolo ba président de la République azokoka ko avancer parce que blocage pour eza boye parce que oyo aza boye. Alors yango zo créer ba crise wana. Alors biso ba oyo to sepelaki na langage oyo président de la République atenaki na Londres que Bec rouge et mécano ko sala musala poto meka ko se décanter la situation oh. Quelle situation par exemple on est bloqué par exemple na quoi président ko sala ordonnance boy batwali ko exécuter te le tozo loboyo président zalaki na lisolo na ba diplomate nyonso normalement fallait maman wana mabunda na Alexis Tamboya bazala si le domayete absence de la crise déjà que ba crise ezali président lobake soki bo pousser nga na koko dissoudre assemblée maman wana telemi sali kamba telemi ka abandi ko recadrer président de la République bona mugi na tongo okuti ndeko na ngaso oya bandi ari majimo na biso kingasani kwa zande ndeko na nga kingasani ye azana masuwa nga na zana nga soka la mugi na tongo na zo bateke se passe na vie na ye abandi mamoko konyata président de la République ce sont des crises. Voilà. Donc vraiment nous avons de sérieux problèmes mais avec les Congo et des Congolais, na sito ko le capre moana.
Ok, mais maître na yebite kota la nyonso tu wana lelo eza na batu o balobaka to yebi biso surtout que non président aza étiquette o to lobaka mais kota la ba réaction ya batu o nyonso ndezo salema yebisanga sikoto conclure nini bato balobaka bongo baza na raison ou pas? Non, eza démocratie bakoza na raison ya koloba bakoza na tort mais mingi bana wana balataka ba polo ya Zaire wana bakepia Zaire mbabimisaka makambo. Mais biso problème ezali que président na biso tokolanda bana na bazairwa te basi balekani déjà donc bato balobaka ndenge wana mais nautomona awa qui peut croire na mboka na biso Congo yo nanga na bazolanda ngai bapuissance bashadari bazalaki nango bapuissance bao musu bakalev bazalaki nango bapuissance o musu bakitisi bango na avion wana bazalaki nango est-ce que bakokondima barate avion na République démocratique du Congo ntango Kabila? Je crois que ça la maté mais ce qui est moi na moko moké lokola Gina petit moko ne Gina soka beya comme ça à faire descendre ba poids lourd ngwana puis ba exécuter mouvement ba kitipe ba un simple problème bazana ba passeport oyo moko tanga zaki ministre intérieur o musu tanga zaki ministre aboye basi ba longwa donc tout il faut pas reprendre déjà un passeport ordinaire et puis un passeport en peut eza déjà na date eza déjà expiré. Alors, il faut que les soute. Alors, quelque part, namoni ezamo malamu na landi sous lelo, namoni mabunda, il a fait rétro-pédale, namoni moi no mususu ya biso ndeko na biso musu arimaji, namoni pas sali rétro comme ko non, aza président na biso, ils ont compris que toza na régime mususu. Bango bazolo bana bango ka bongo. Mais ata bango bazaki sikana tulunga toza na ba problème wana kaka. Eza nango normal. D'accord. Mais si tout à l'heure, au président, au CPL qui n'a discours à Sala qui na Angleterre, mais président, si quoi y est na malobane, alobaki ke crise exate, donc pour na yé na mitozo mon crise exate, on a té moyen à dissoudre le parlement exate. Mais ce qu'on crise obso tozo mon avant na misu awa, ba dérapage zo salama oh crise na éviter président zo luka crise ango ya ndenge ni na part crise oh mususu ezali. Non, nous avons que crise ezali. Hier, en tant que diplomate, en tant que président de la République, à tout le long Vladimir Poutine. Est-ce que Russie, tout va bien? À tout Macron, malgré les gilets jaunes, malgré les grèves ou tout l'état. Ce que tout Macron, Liban, Nambo, et la France, qui topo. À tout le président, nous sommes au critère, ça ne va pas. Pour que c'est ça, mon azor répond, mais biso moko ba congolais to ebike. Oh, nous sommes autant que ce sont l'un des problèmes où nous se confronter. Il faut vraiment, à bientôt, faut se décanter. Ah, voilà, ça c'est bien. En tout cas, mais si on a évité en attendant est-ce que tu as un changement nini pour mettre sur le vent de otala peut-être après 6 mois nini ozomona quoi nini koko sala malamu na mboka na biso Congo? Non, mais pour Nangai, il y a des milliers de Congolais qui ont besoin d'incarner espoir na mboka. To bunda ki partout to zalaki to zaki na besoin mboka na biso na to kende liboso. Mama ngana to zaki na Kisasa, to ko sabato bazolanda biso to biso bakenda te bata poto kala ba 40 ba 50 avant na poto bateite baza na réalité te. Moi avancé ezali. Yo na to zaki na Kisasa o mona ke makamususu pendant 18 ans Kabila o bazaki na ngoto biso to kala na kilo moni ke sur 10 mois 5, 6 c'est avancé mouké. Donc quand même il y a une avancée, mais tout est. Donc c'est là que changement il a vraiment totalement sur tous les plans. Le président a régné dans l'institution, à ceux qui m'ont allé à dissoudre l'Assemblée pour dire qu'il y a combien de gens à partir de 26 à 100 qui déjà marqué yango. Donc à combien de gens ceux qui ont périsé la crise oyo Mabunda Lobaboué, Oya Lobaboué, nommé Boé, Premier ministre Lobiboé. Donc à droit Jacques Chirac il a fait ça à France Nabiso. À dissoudre l'Assemblée, on a Tunani, Premier ministre, on a évité la banque qui constitution la banque, il y a des choses différentes. Donc c'était ça. Donc à vous dissoudre l'Assemblée, tout comme maintenant, on a à l'ordre, tout continue à malade. Mais souci est que non, dérapage ici, la ponanga, pour la Congolais soit Zolanda Bisso, souci na Bisso Zalaka, Kabila Zalasuna Congote. Naïbi que Batio soit Zela, on a Mukologa, Tokola Mugana Tongo, Kabila Zasuna Congote. Est-ce que c'est possible? Si, mais pourquoi pas c'est possible? Mais dans le lobby Natanga Mobutu, Mobutu était puissant, maman. Mais Laurent Désiré Kabila Zagin est l'autre. Affaire ça c'est Mobutu, on a kasi Mundu Grika et Laurent Désiré Alaginango, Arménie Alaginango.
Et le moko te zeka ka batu balemba ki déjà ndenge mo pe na kisasa attente ya batu basi balembi Kabila so tozola balembi te tokosi olanda mwanda mwa poignée de main oyo bango ba organiser betela mwa boko na balabala wana te soko tali vie oyo Kabila zo vivre leo na kingakati eleki na vie oyo biso toza na France awa na mona Jacques Chirac alongwa président de la République sonam azwa ta villa morote na moni Sarkozy alongwe afana na ndako normal na moni François Hollande alongwe azana ndako normal comment na mboka na bino bokotika un ancien président azwi tout un royaume na kato e basala kana ba mbongo kuna na kata ya kingakati wana banyi on est village on est mutu mo zo contrôler te comme on est bino motika na Congo na bino ngape na suis parti na ngai OK ça ne peut pas se passer comme ça nulle part en Afrique na monde un chef de l'état a ko bénéficier na makambo Kabila zanango donc yango tozoloba ke il faut pena alongwa na place wana poto za la l'aise. En tout cas, ça c'est bien, tout ça pour ça malembe poto clôturer côté politique. Mais si koyo, moi question moi parce que jour on a sali moi de monsieur Belé na moi bande komisusu na yoka ki yoka moi ba question sur bande komitu na siko neti maître na to tuna nanu avion présidentiel les arawa puis pona nini président tambola en avion wana te. Mama yo nanga to yebi ke ba avion o ya président wana atanga na so le loko mama présidente ba pesio avion Kabila wana olinga matango to kobanga. Je constate mutu nyoso zo landanga to comme président de la République lelo Kabila sika zo avion voyager nana komata. Oyebi ke liwe za na kati mutu nyoso to constate po amata kaka pa ke bekufa non to yebi ke ya za na ba problème belé bazo luka basomba. Et le président somba déjà camion blindé, jeep blindé zali, lobby avion présidentiel boya, lobby kuna zone ngaba tonganda ku présidentiel et yaka nango malé mais c'est pas ça vraiment o eza makasi. O eza makasi ezaka ke na sepeli na langage ya président ndenga lobby ke bande ko na biso wanyamulenge bakomba congolais na leli yango mabe. Oh, divergence mais ça li bien. Oh là là, maître tout mama tiko lo baboy. Donc c'est que zakara yo moro alors parce que ba te belé kutu na ba tu misutu kutu IDPS bango moro ba sepelita. Te po bazo comprendre les situations toza na ngote bato bazo landa nga ba prêter na yebike na koza na maile koleka bato nyoso bazo landa biso te ba kolanda biso de partout te mais nous pouvons apporter notre connaissance moi expertise na biso mukie toza na problème moko awa banyamulenge ba engager banani ba avocat ya makasi na monde pona koloba ke baza agresser na Congo. Je crois que nous sommes congolais, nous sommes bien. On va aller toza persécuté, bazo ba biso na Congo, yango tozo luka sécurité na biso. Sikoyo tellement Félix Tshisekedi atambo libanda ayoki batona ba obonga mandengo wana. Ndalo bina bango te. Bino boza ba congolais. Boza ba congolais bino boza ko bino ko déclarer te ke bazo boza ba congolais. Au moins place à plaquer bango sol. Et puis deuxième nango bino mo prouver biso ke boza ba congolais. Elingo loba congolais ko kozwa munduka bande kone congolais te. Do soko sali ndengo na seko za su congolais te. Bref musudani exemple mususu. Ndeko nyonso azolanda ngai Mamadou Ndala zanani aza congolais d'origine sénégalaise yoko boyango mais abundelaka biso na Congo kuna lelo aza héros national na biso te Mamadou Ndala origine na isaza na mutu Sénégal kombo wana Mamadou Ndala ese na Congo Mamadou Ndala zala mais lokola aza mutu abotami na sol na biso na este azobundela biso mais automatiquement congolais pona ni tozo ko accepter Mamadou Ndala tozo accepter te président kenaki na kamoko na Kisangani na Beni kuna akuta batu ba congolais soi-disant pour Banyamulenge eza tribité eza bangomba oyo bango ba éleveur bavandaka ba stala ba bétail na bango yango ba préféra kozwa connotation wana mais ce sont des Rwandais ba Burundais bandini parce que pour une petite soeur maman batu ba comprenaka te premier groupe Banyamulenge bazaka Banyamulenge ya ba Rwanda te ya ba Rwandais te tozana ba Banyamulenge ya Burundi tozana Banyamulenge ya Tanzanie na ya Rwanda warozomona wana pourquoi bazaki koya kosala medevre kuna na bajekamil po ba congolais bazaki ba fainéant l'époque wana ndenge bano ba zero ba olata bilamba ba zero ba fainéant bazana poto awa na Bruxelles partout na ba Londres baliko kala makamtuto ko sala mabuzoba yango moni ba kotela kibiso batona po na medevre yango moni Mamadou Ndala babima ba kombo eze belé kuna ya makasi ce sont des congolais siko batona bavande pa na biso baboti basali plus de 4 générations bazana musu baboti ya bana mama to benga na bango to sana bangoni ce sont des congolais
Mais oui, barobenga na bangote, mais si le problème est que ceux qui bozai na mboka batu et bozai na bino menace te barobenga na bino te mettre tour à bomande to panda na bamboka mindele awa to boti bana awa bana bazui ba nationalité awa OK mais lokola toza menace te na mboka na bango yango moni peut-être batika biso pe à l'aise. Maman, na région de Rosa na tout à fait région ya kolobadi kambwana. Biso na yango moni président lobaki phrase bala ki sabiso ke bazaba ba congolais. Ce qui va constituer menace, c'est là où le Congo va agir maintenant. Pour nous on ba congolais. So ba meko sima mundu ki to mona ba rebelle. Dédé. Bango baza na place nyoso ba ko jise biso mabele moko te, ba ko jise biso place moko te teneka to va na Kivu ou bien na Bukavu te. Ba ko ndenge biso tozawa tosenga ba nationalité to ba français ba belge ne bino boza kuna bakotinda yo na mboka batindo na Anderlecht batinda yo na côté bo bato na bato bo bato ni na justice balaka bakotindo partout bali côté na bino kuna obo yate ndenge pe to lingi bango bazala mais bakoki obligé et l'autre côté et puis bazala obligation te yango moni to plaquer bango sol do baza wana moyeba ninga yo ki bango lo ba sus tolobi na bino boza ba congolais mais bola kisabiso boza ba congolais na ina ba argument ngana saki na Angola na fala na Angola na kina na mboka moko bunda box town na Angola na sélection équipe nationale Angola na Lukapa ezana ba congolais musu baza wana ba kiluba ba lubengo ba dubakati ba kiluba wane lo makuna kuna na biso bakatange bango bi bazana talebele bakota ka ndenge balingi bazonga ndenge balingi ce sont des congolais mais baza na Angola baza ba angolais na ko bengera bongi baza ba angolais te soko ke na Tanzanie okuta le même problème soko ke na Cameroun bateke kiteke biso tolobaka wana bateke na Cameroun eza na tribu musu ezala kuna balobaka le même munoko wana mais ce sont des Congolais yo kobenga na bango mais loka bavanda na bango calme non loka bavanda na bango calme yango moni mutu mo abenga bango ezate parce que eza bongo eza loi wana esalama banda Bible banda mokili banda c'est normal yango mona kabiso lelo to envahir Europe wa parce que eza esalama banda na kata Bible ezali to mona ngo bato ebele bata Bible pe basala ba déplacement na bamboka mususu mais problème ezali ke tozande menace na bango te yango problème na biso nde yango bando comme ça la émission ina chef fongo na frère tangi mo verset biblique comme ya exode banda lelote mama soleil e banda na Jésus moko mukolo makambo akima Herode akima na mboka na bango te libanda donc ça kana ngobongo mais sikoyo ceux qui bazo représenter danger te là nazano d'accord c'est bien sûr comment représenter danger na minute le quoi to lobi na baza ba congolais to ko beta bango na forme nyotu yango moi na beni to beta tala lokola monsieur Faulu aventurier wana bango na muzitu balobi ke mboka za monsieur Faulu alobaki ke muyanzi wana alobi ke 55% ya mboka eza balkanisé par Kabila 15% eza balkanisé par Félix Tshisekedi wana muyanzi nde nani ndeko Fayulu na ndeko muzitu wana batabandu lwa bebiseli biso mboka babengana bangwe papa muzitu yo quand même au moins on dimi kaza muyanzi parce que batu musu balobaka kaza sénégalais aza togolais te mais siko pona biso ezali les vrais muyanzi na kati na bona ve mutabandundu eza plus muzitu iye toza na badutu parce que nana lakisa biso famille na yete mama but même yo famille muzitu frère aussi de yebi yeba bengane na palu papa kisenga va kufa alakela e mabe asana zala belakeli mabe yango mone yotambuse bongo osala famille na yo voilà continuer na onde ko Fayulu asaini aloba na biso ke 55% ya mboka Kabila balkaniza 15% Félix, ça fait 70% ya mboka eza balkanisé. Ce que so de lobika ke tika lokola 30%. To loba Congo mobimba eza balkanisé kaka sauf bandundu mboka na bango. Mais soki na mayele na so tozo kanisa oyo makambo. Mais bango mbe baza ko leka bazo ke netina bandundu bazo ke lugani. Omoni ke bazo makamususu. Na zo ngelo likambo lingaka échapper nga likambo nazo ba likambi ya balkanisation ya nini ya Banyamulenge. Sur ordonnance, il y a numéro 71/020. Il y a 26 mars 1971. On a même su yo to bota mina ntebso to zagi déjà. Donc mon a évité la tombolio. C'est na galaki. Oui, mais heureusement, on est sincère. Si quoi ça dit que le 26 mars 1971, Mobutu a pesa ki nationalité na batu wana nyonso zo mona Banyamulenge wana. En masse. Bango nyonso. Bakomi ba congolais ezalaki wana série wana papa Ngwanda Honoré Zabondo azana 25 ans Félix Tshisekedi aza président lelo azana 9 azana 8 ans azana école primaire s'il vous plaît
aza na 3e primaire ayi na âge ya 8 ans papa Ngwanda 25 ans mokolo Mobutu apesaki bango nationalité Félix azalaki te mais papa Ngwanda azalaki déjà na bodombo wana bango nyonso bescro wana bakombata pamba wana bato bayoka histoire bango nyonso wana les autres ya Belgique na kotanga bakombo te babana wana bakongolo balataka bilamba bazairwa wana donc vous comprenez na ne wana déjà na 71 Félix Tshisekedi le président il avait 8 ans na 3e primaire papa Ngwanda azalaki déjà na 25 ans au travail na Mobutu qui peut dire la vérité de Senyamulei mais aye pourquoi Azoko Sabato pourquoi Azoko Sabato Ozomona donc deuxième groupe après Mobutu a au sala susu ba ces gens qui on dirait si je me souviens son na idée malamu à ces gens qui susu ba botola ki quelques nationalités na bato balinge ba se constituer comme un problème mais tika kaka tsunami yango mutu zo sibir lelo mama ko banga no te Félix ça après ça on point to longo déjà kuna. D'accord, voilà, ça c'est bien. Voilà, ça c'est bien. Vraiment, merci beaucoup, maître. Wana to clôturer bon côté à dossier à politique. Donc, na bige yo tant to côté na politique. Donc, so to bito vanda wana to vanda ta inerdita. Donc, na Belgique ba linga ko politique po bazo tanga te. Yebisa bango to za na article 148. Wana kombo sikopesi bango bana wana opendeni wana batata mibimana ba mama mibimana. Zairo wana balata bilamba wa Zairo. Ibe penga bango bongo. Do ba mettre tuna bino bana ba Zairo. Balata bilamba ba Zairo wana. En tout cas, voilà l'imbattable. Si on te côté vraiment na kati ya sujet ya biso otota koloba to annoncer maître yo vandi kuna na kati ya mboka France donc tozo mona biso tozo mona ndeko Fally Ipupa musicien na biso congolais o bon azo sala ba akobeta le 28 février na Bercy donc na Arena donc voilà ex Bercy akobeta wana. Alors, si koyo ezana bande komisusu oyo ya biso pe ba telemi balobi en tout cas NON. Pardon, maloba na ngai bano ya bazairo balata bilamba bazairo wana bakepi na bango bazo telema. Voilà, balobi NON concert ekobeta te. Mais mupanti mususu tozo taper bande komisusu babi concert ekobeta. Yango yo mekana lelo kosola na biso eske makambongo eza ndenge nini? Soleil News soki toyebi histoire mboka na biso te yango moni bato bazozana ba amalgame trop bato bazokotisa ba absurdité na makambo ebele mpo na bato bazolandanga d'abord mpo na nga naza organisateur ya concert ya Fally te naza ni chargé ya sécurité na ye ni porte-parole mais en tant que congolais mpe un champion monene aza na kati ya mboka oyo maître Tshura Mboma l'imbattable 130 kg 2 mètres de taille fallait kobeta concert kitoko yebisa bana bazairo basambwe on a pris toutes les dispositions. Donc concert pena bande ko baza partout boso babiye en ligne bo baza na babiye to kuta na Bercy concert ezali comme prévu et loko moko to sala marango te balanda bana bazairo na bosa makele te donc maman toza na mboka oyo il faut to sola ka makamu susu bien to sala sikoyo kaya bande ko na ba kolanda na image oyo ba comprendre ba argument na ngai tolobaki biso nyonso tu awa ba Weranson Jibin Piana Félix Wazekwa bango nyonso tu banani bakofi bayembela Kabila bien bango bakoya kobeta musique awa te ça fait 10 ans c'est bien na bana oya nouvelle génération yango na lobaka likambo nazo répéter tika na beta moi c'était moké lelo ne toza boye soki topesi Wera Bercy akotondisa yango te tata wana et puis tala bato balandaka Wera omona ba mikolo bakokota sous Bercy te soko opesi Jibin Piana entourage ne toujours eza ya ba mikolo papa Kofi na parle pour mon entourage n'est toujours ya mikolo entourage ba Félix Wazeko pour mon toujours ba mikolo mais soko tali ba Fally pour mon entourage ya bango ba jeune otali héritier Watanabe mi ange mi démon ba jeune otali Fere ba jeune otali Fabrigas ba jeune ba petit ba Inosubi ba jeune donc lingolo ba musique c'est comme na maboka ba jeune wana donc il faut to pesa bango chance ba yembela Kabila te ba mutu moko azalata na nzembo moko oyo Félix Fally Fere héritier yembela Kabila je crois que ezate alors loko les zate ça fait 12 ans tozokende bande ko na bino wazoko ese musana bango te pona mboka na biso za problème te tongo midi poko makambesa na mona kisasa ça n'a rien à voir avec musique ça n'a rien à voir avec ba musique ba musicien wana ngana zolo bana sportif alobi yo sa sportif pona nino zokota makambo ba musicien bande ko nango bazolanda ngai Tupac un grand rappeur américain akufa na combat ya Mike Tyson ayako salani yo ebi histoire wana mama Tupac o lelo asela histoire ba biloko mateo itolata ka ba chaînette wana ye akufa na combat ya Tyson ya Mike Tyson
ayako saina komba pona kolakisaki ayaki pe kotala ndeko na pe star o ya box ndenge moko penga na za boxeur renommé na za sportif renommé na ko pesa pe pona ndeko na musu misere parce que et sa culture bamo na ngo problème tonde te bino boza boy non ezaka kenga na za star na kwena ngai eza lokola comme exemple Mike Tyson azalaki millionnaire na boxe Michael Jackson azalaka millionnaire na musique na ye Carl Lewis azalaki millionnaire na mbangu na ye o musu mutu na mutu azalaki na makamu na ye mais ekoko poussa les biso to sangana to sola c'est ça bayembela Kabila te yango tolobi bako akobeta musique na ye propre et puis bien ya kosangana te mama tozana mboka oyo batu bapesanga un exemple Maître Gims congolais qu'il est avec plus de 25 passeports congolais azana okute tondi ba viser leki abeti Stade de France congolais nyoso sepeli congolais nyoso zalaki esengo est-ce que Maître Gims aza congolais te aleki fali na ki congolais nani ou bien fali aleki na ki congolais nani parce que Maître Gims abotama pa abotama na yolo ayawa koya fali mwana bandal ayawa koya azana mwasi na ye awa azana bana na ye awa siko yebisanga apeyaka bempo na ye awa eloko nini bozo koempêcher abeta tandis que Gims abeti nayebi te soki Gims aza congolais fali aza tchadien ou bien aza pakistanais boyebisanga argument wana eza nini apart motema mabe bato bakomi aigri bato baza susu na espoir te bato botindikaki lobi lelo bakomi bato bokomona yango mabe bino bato bofavoriza bamusicien bayaka na bandako na bino babimaka na basi na bino na bana na bino bolati polo ya musicien ntango oza kota polo awera jibe kofi félix félix wazeka nani aza kotinda bino me bino moko ntango boza kolambela yango basemule na bruxelles kuna babana na bazairwa moto aza kotinda bino boza kowela mabanga sikoyo lelo bato wana bakomi bato bolingi lisusu te concert ekozala mama ya makasi bana na bazairwa ko bercier ezalaka na lidusu ya kokota moko be mibale nayebi so ekozala lokola batie milinga na lidusu ya mpuku okomona nde bakokima epuis en tout cas Maître Chua Mbomba nayebi te toyoki yo tolandi yo ndenge outi oloba wana oyo ezali bongo tentative ya liboso te oyo fali asali mpo abeta concert soko opesa exemple ya Maître Gims Maître Gims mpo na nga peut-être tokolongole mwa moke parce que Maître Gims oui aza congolais c'est vrai mais baza na lignée moko te na fali lo baza lignée moko te au fait baza un peu moins sans s'opposer te omoni yo ovandaka mingi na bana wana balataka bapolo ya bazairo wana balinga bebisa yo line eza nini bayembaka musique oyo azosala rap oyo azosala musique na biso bandunda na biso barumba azosala bimakambo ebele sikoyo line nini D'accord, totie nan entre parenthèses Maître Gims tozongele sima. Donc sikoyo kota la combien de tentatives biso to mona awa fali pupa ameka beta awa na poto et simbate. Ezala ki peka deux cons kuna balobi robeta te mais to mona petit suka et simbi pété. Bon yebsanga sko oya lelo eko changer na nini. Bandeko nanga ya basi basombi ba billet bandeko nanga mibali bana pona to mingi na ba jeune o basomba billet boko za na problème hein. Batana bako confronter problème po akuta na ba ivoirien, ba gabonais, ba guinéen, ba camerounais. Pour kasi ka ba congolais bako ya concert wana. Pourquoi Simba quitté? Et Simba quitté liboso parce que Kabila zalaki na pouvoir. Tozaki biso sotolo ba ke même linza za tomate za la présidente de la République mais Kabila te. Tant que Kabila kolongwa te, musique ezate bo Kabila sa longwe. Félix moi na bino à Bruxelles. Siko eloko ezani. Ezaki mo comme tout monde eza motema mabe. Mama, pona solution de Kamoko, moi le 28 wana. Le 28 wana Inosbi, petit abisso Inosbi a Robeta na Espagne. Oyebi, mamso oyebi te na apprendre yo. Les mêmes le 28, Inosbi pa Robeta en Espagne. Yo ki bazolo belaye. Non. Inosbi a Robeta pe le même le 28 wana ya février na Espagne, na Madrid. Nana yo ki mutazolo makama Inosbi. Non, bazolo belaye. Moi si mona mobali on va le dire Maître Chura il n'ose plus te occuper été va occuper il n'ose vite va occuper kaka leki va occuper kaka fali tu faut un peu makamona zolo bato bazola ndanga bokende bokomona ke le 28 oyo pe il n'ose bien kobeta na Espagne bokende pe ko empêcher bo célébrer émission ka kobeta te okomona ko leka très bien yango na pona ko esa bango que ils ont échoué cette fois-ci bato bazu toutes les dispositions Turoyo nasi bato ba utaka Bruxelles na balata ba polo ba bilambo ba zairo na banu basangana kanda bo utaka na France mama mbila ndako kabola wa misusu ko parar ne ba portugais ba ko la mukala hôpital ba misusu ekozala nde suka na affrontement po ba
Fali déterminé qu'il est bafane na ye déterminé Afrique mobimba donc journée wana naza ku na bezo kuto bras de fer kutute pona mone sebeti nango déjà. Ah, voilà, moi on peut na yangana oyo bimisi déjà yango parce que na banda ko zela yo aussi parce que na lo bayango na lo bake parce que tout le temps ezakaka falinde ayaka makambo concert tout le temps toza na ba musicien belenet o tangi wana mais to mona ke ba loba ke concert e kozana on te na poto to mona ba wana ba s'abstena ba fanda na bango na y compris na yo mo posaka pe na kati pe na kati yango non maître avant yo posaka pe na kati eloko nini bachachaka yango mama eloko nini oyo avec les reculs il faut kotalaka makambo même bapoliticien balobaka avec les reculs okoko changer position na yo ba oyo balobaka musique ebeta te baleki biso na kikongolais batrouve biso biso et puis comment bazwi volonté na bango comme volonté na biso est ce que bango batuni biso te bino bolingi toboya musique biso tosi bango tolingi musique te non batuni milliers de congolais baza partout na mokili oyo batuni baafricain mosusu balingaka musique na biso ke bolingi musique ebeta na basale te non bango basali yango mpono d'ailleurs mpona kozala un peu clair bato nyonso tozola balobaki wana lelo bakoma okumisela bango bato oka koto ya Laurent Sokoko asombeli mutuka naza kozela mutuka mpo bamosusu na musique abeta tikala kozwa mutuka te banda yo yebi na musique yo soki azwata mutuka kaka Laurent Sokoko moto fa apesa ye na soni et puis famille ezosepela mpo obundi komba te mpona oganye te me mpo ozwi mutuka dede bapesi kaka motu moko ndeko mosusu ya moswahili wana kuna azwi na eloko te ye kokonte bato nyonso bazaza boye ozomona teke ezalaki nango kombate mama ezalaki nango makambo problème na biso ezalaki bakombata balingaki nde bakoma lokwa bamusicien bakomi na basi ebele babali bakombatante succès aleki boye ngai kombatant sikoyo bazobanga nde mpo esili deja eza nango na sens te eza momoko archaïde soldé périmé eza soni na age na bango wana balataka bapola bana wana bazairwa et puis ils se disent des combattants mais eza statini un combattant c'est qui ndenge biso tovai na poto un combattant est égal à impoli mal éduqué moto afingaka bato sans délai moto afingaka bato sans cause un combattant c'est quelqu'un oyo akokopesa bato akozala 10 minutes azala agréable 10 secondes azala agréable na bato combattant elingi oloba mal éduqué talaka baimage na bango nyonso tu nani akendaka bapropos malamu soki komba ezalaki malamu ezalaki bien mpo na nini pacheli akimi aye korejoindre ka oyo mpo na nini Martin Sali alongwe mpo na nini Rex alongwe mpo ils ont trouvé ke oyo batikali kuna baza bato moko balingaka na bango basi bazolanda baintere ya mbongo tala tozalaki na garçon moko awa bato ayebi ye kombo na ye Efaris masa na ngai ya karateka azalaki moto ya Moïse Katumbi ye mpe azalaki ya bakombata banda Moïse Katumbi azongaki sasa aza kuna na este atuni ye yo komi kuna otuni bakongolais oyo te nalandi Moïse ozomona alandi moto aza kolanda mais aza koderange bato komba Kabila lelo Kabila ko moto malamu ce sont des aventures mama bana wana bazero kutu to wana ata na bango te tokutanaka le 28 fali ya kosala tentative ya kobeta ndenge alingi parce que il est prétend être le king parce que innonce akobeta bakipe mais ye siko au moins teke au fur et à mesure azosala bongo parce que o mpe bazoboya bazaka bandeko ne bakongolais mais musique mpe ebongaka bongo te maître musique ebongaka tout le monde awuti ndako na ye alati na ye aye na ye musique ne tranquille o musique yango ekomi ke boya o kuna boya te ekomi ekozala benda bika mosusu bakobima na lidusu soki ndeti ndenge toloba wana aza su musique ya kitoko te wana mama nalobi ndambo ya bato yango wana ntango tozalaki na Belgique makambo ya Félix kasi ndambo ya bato wana nde bakoko paralyse bato nyonso bayaki mokolo wana ndambo ya bato yango bango balingai bango ntango tozalaki Félix ayaki na Paris awa kaka ndambo ya bato wana ese bampesaki makambo esalama mais batelemaka makasi era concert babimaka ebele kaka concert nde bayaka mabe efeke eza nango komba te yo moko tomipesi réponse omonike bana wana balataka bapolo ya mpere wana ya kala basa bavantire bango eyaka makasi ka lere nini non parce que bazala tellement choqué à otala ke bango bazobunda bango bazokende koyembaka kuna baza tellement choqué alors basepelaka nango te biso tobona bango babundela toboyi na biso babundela biso mo tokobunda to babunda mpona bafamille na bango na bana bango babunda mpona biso poani biso mo tokobundela ndenge na biso nalobi obiki sene nasepeli na yo efe ya kovaa na bana balataka bapola bazairo lobi bayaka mabe kaka na miziki yo somona kombombe yaka mabe na miziki kala na mo non mais déjà epai nayebi te donc maître tour makambo oyo eza en tout cas c'est triste en fait c'est triste
Déjà des gens dans la bonne voie, ils qui batumoko ba raté vie, ba aigri, batumoko baza muté amabe animé de mauvaise foi, balingaki ba ruiner, ba détruire musala baninga. C'est aujourd'hui que tous les Congolais ont pris conscience que non, la plupart na bango na misu bazaki ba musiciens. La plupart ce sont des et puis Maman Soleil n'a pas son confidence moko. La plupart na bato bachaka makele wala ta bapula ya bana ya impero wana. Kasi ba musicien ba yana bango. Jibe mutayana bango na ba Bercy, papa wemba mutayana bango, uwera mutayana bango, wazekwa mutayana bango, na ba journaliste mutu wa chama kele wana. Mais mission bayana bango. Boza benga, bayena bino na poto bokima botika na bokwe makombata. Yango no moni boyo sala lokote parce que vous ne comprenez pas. En tout cas, mais Maître Tourambo, on a évité de pousser la malembe. Mais pourquoi pas Fally Ipupa à quoi ça la démarche peut-être on a évité là on est zangara. Bah ça la démarche on a ndenge nini pour le lo bandeko na eba kita motema ke batiki pe bango pe ba rapper ko beta pe concert pour to monaki Kofi to landaki Kofi lo mida lingo beta na Afrique du Sud. Na Afrique du Sud eza ndenge moko na biso be Europa wa ba msusu ba loba concert ko beta ba tumso bi concert e beta te to moni Kofi asali ba pi bandenge na ndenga lobi ke bandeko nanga sud africaine na zoya boy na boy ba tumso na Afrique du Sud ba bi oui Kofi a ko beta ba tumso ba bi Kofi a ko beta te mais est-ce que monaki na suka résultat Kofi a beta quitté te Kofi azasa ke ko tshaka Kofi na barranger ba Fally te na ba ake wapi ba o baza ba jeune baza ba jeune ba viana basi ko mikolo basali pe ba gafe belé so to lobi to boya ngo to wana to za ba congolais te ils ont fait des biloko musu eze belé te o tikali ba cacher la mité ya ba mais to sukola pe bano amike ya lelo ba beta pe ya sal mama mwana lokola inoso wana mtazo se belisa ne wana so ka beti Bercy mabe bon na tio na défi yo lobi bano ba zairo wana balata ba pola ba zairo ba boyi ba lingite bazo selon bango pour réussir te ke fallait beta te bongo awa maître Gim sazo benga sko innocence na Bercy a beta. Bon, Innocent peut dire batara na bango pena ka mingi te côté wana parce que Innocent a ota ko beta concert moko wana na Paris non? Aza tchadien? Non, parce que mona ke ba Innocent azane pe Innocent aneti kombo na ye na makambo ngo ndenge lekanaki. Wana yo muto zo kanisa ndenge wana sur le plan international mwana wana azo beta ba mikolo epelé. Te azo beta mikolo mais bazo mona Innocent par rapport ya makambo oyo bango ba boyela ba musicien na biso wana misusu ya mikolo ba yaka ko beta. Moko eza wana te makambo bango yo su ba boyela bango mongo maluka ngo bakomisa ngo na bandako na Mama Soleil. Ndenge yo vani ni wana soko bengi musicien na ndako na yo te okuta problème na ndako na yo. Jamais. Soko le bengeta ko lia semoul. Soko zalaki mayelo ko amindele bosuki na café. Bosoyi na café bomeli café sili musicien ke yo poké na. Est-ce que ça sera moins de problème? Tango yo zo landa libanga. Tango zo lingo koma camarade na ye kasi ndima ba comportement na bango wana. Est-ce que bana nyoso baza na poto aba beba ba bonga lelo ba papa na baza ba congolais te? Mais eza raison te o bango ba boyela musique yango te eza raison eza mususu. Raison eza pona mboka. Mboka eza nini? Mboka eza bien te donc ndenge bango raison ezali mboka eza bien te. Bien te ndenge nini? Biso to uti na yo kuna mboka eza bien te to sala retour to zongi. Mais ngano to uti kisasa. Soki mboka tango ezaki bien te to kendaki te? Mais to uti kuna. Soleil rolo bata vérité au Mama News. Si Félix Tshisekedi azotia fond moko boye na ambassade nyoso tu. Azotia fond moko na ba représentation nyoso tu za ya ba congolais. Donc elingo ba soko za na moya kozonga kini te. OK na ambassade na biso ba pension fisque 2000, oluki atotel ya 500, 1500 ko tela ba famille mamsuzu ekoti soki kombata. Et aussi soko lata ba chemise wana ba polo bana na ba zairo. Oh, en tout cas, voilà, ça c'est bien. En tout cas, ça c'est bien, Maître Touramboma. Si on a évité, pour to ken na biso malé maintenant clôturer, ce que loba ni yo koki ko loba. Netisko na bande ko balingi concert et beta et puis loba ni ko loba na bato babo et puis loba ni ko loba na ba musicien na biso. Donc trois bateaux wana. Mais to baino na babato baboyi misike beta na pesi bango bargima nyoso to soki baza pena na bargima ba kolanda émission ba contredire nga même na scène ngo ba koma ba komona ke baza na argument te si ce n'est que muté ya mabe ba lo ba pena sincèrement pourquoi omona ke eza na pourquoi te et puis bango te baza na monopole ya violence omoni violence eza bien te omoni violence te eza na ko beta boye to ko beta to ko sala boye
eza ba momoko ya bien te po atu nyonso nde bazala na babeta mate yango moni bazalobaka ndenge wana mokolo pene bakokipe bango bio omoni bazakoloba sur likambo kobeta wana te toza na moment ya violence te toza na moment ya paix toza na moment topacifie mboka tozala kimia meme likambo koloba ezali tofandi tosoli mais soki bino okoma ondire bino boleki biso na kikongole bokanga biso en otage c'est là où le 29 en tout cas bandeko na nga boza desi et puis bokozala désolé bokoya nzela bokofunga mata na 29 chemin bokokutana na bano ya mike baivoirien bacamerounais bakongole kutu te ngao nazoloba tant que congolais tant que sportif basportif mpe baso baza contre mais nayebi te pourquoi baza contre la plupart ya basportif oto baza contre wana bazalaki bagarde de corps ya bamusicien la plupart moto azoloba wana soki olandi bango mona azalaki garde de corps ya musicien te sikoyo mabeli basala bino donc c'est ça le problème na bike eza nango faux débat batika ndeko na so beta musique mpona bandeko bakoya en tout cas bozala massivement bao basombaki deja babille sukola bilamba koyiba te na magasin somba biyono na abonne uniforme yaka kokota yo na porte kitoko moto akobouger asala te bakobwakela yo soi te parce que toutes les dispositions sont prises ya butu na ya moi et puis bakozala na bango mpe kaka te tokotia bango hors d'état de nuire bamusicien bandeko na nga bamusicien bazolanda nga bato nyonso nazotanga bakombo awa banouvelle génération wana bengaka bango il faut bozwa conscience il faut bolongwa na koyinana bopesa mpe espoir na peuple wana toza koloba bino chaque bareprochaka bino batexte mosusu certes eza normal te batexte mosusu bino ozoyembela biso toza na besoin nango te yo te moto fo esangaka elalela ngai subela ngai sala ngai parce que moto oso akoyeba yango na bandako na bango loyemba banzembo oyo lokola solofele papa kumbanga eza wana bavere cassé baquere artificielle banzembo lokola batrahison nous voulons ça comment bino bagene bozobimisa bavoka na bave bombenga bozobimaka makambo moko akalesanga ntina oke nzambe autosala bino mikolo je crois qu'il faut bochanger et puis bozala proche na peuple elingo loba bandeko mingi bazozala desi parce que ntango bayaka wana poto bakati misala na bango kobenga masa neni po asalaka mamosu échafaudage na asalaka livraison asalaka sécurité obi aza originaire de vie mpe moi moko bo asalaka makambo na ye lobi na emisien te lazoya akati mosala na ye aye asalisi yo bacourse bozotambola mais par contre bandona ntango bayaka na kisasa bino bamisie bozongisaka sincere wana te c'est ça le problème oyo mpe boza na problème na bango moni bana na balati banini bazosilika balati bilamba bazero wana bazomoni ke bana na bango na raison te et puis il faut comprendre makambo mosusu mama zia na signifie yo mosusu bamisusu baza bacamarade bamusicien te bayaka mpo na libanga oyeka mpo na libanga babwaki yo okei mosusu aye wana aye aza connaissance ya misie maza camarade na ye te aza ami na ye te ozomona pomtere yango moto azala soki akobwaki moto libanga bokomi bacamarade yango moi bazala desi mais il y a des amis nazoloba na yo ngai nazopesa exemple na ngai par exemple Félix Wazekwa que je le salue en passant monstre aza d'abord athlète un bon karatéka oyo azalaki pa athlète na ngai toza d'abord na bainfinité ya basport nazokotela fali mingi mpo akomosala déjà full contact epa maître Ghana maître na biso tosala bango full contact na kisasa donc aza lokola athlète na biso koya osala yango na raison nini te na nzoto kaka omoni te ekomaki akendaka na Cameroun seri moko garçon moko agogoli aya boye na Côte d'Ivoire mwana moko alinga yamba ya bete soki nini yango omoni fa asala mpe mouvement soko ye eza nango normal otouche kuta eloko moko ya bien maître tour mboma otouche eloko moko ya bien tato ngai tobosa nango mais toutomona baimage moko ecircule awa komona ke ndenge bafani bazoyaka pa fali bakanga foto abeti mwana bato mbata azoki wana tomoni wana estce nayebi te komba yango yanga na obe sport yango yanga na nde azoke osala ifo kobeta yango bato na balabala oyebi na siko nalobi mokolo bagogolaka egogo na Cameroun mutu oso asepelaki fali azwi gogo camerounais wana aza makasi ese boyebi soki atobokaki mutu ubia soki problème na mutu na gogo wana non bato basepelaki te kame bato basepela ndenge nini na makambo babongo basepelaki nango bana na balataka bapolo bazairo batombokaki basepeli mpo babeti fali egogo oui yo soki oyebi te nga nazo aprendre yo ntango bauta komenace na Côte d'Ivoire awa avant ya koréagir tour ya liboso bauta koremenace ye nano bato oso basebe fali mpe na Côte d'Ivoire makambo azwi kuna ayoki mais tant asalaki autodéfense déjà on compris est-ce que mpona nini kaka mwana garçon ndenge alobi makambo azoloba eza ya solo donc mutu nyonso to avimbi so aye na tribunal makambo nyonso alobaka eza ya solo mais eza fo motuna ekomaki bongo pourquoi na ndimi te ke héritier fali fere et fabrigas baza bato boka kofanda boye sa likambo bando kokola bato je ne crois pas
c'est qu'il y avait un problème. Oh, Bissona Binoto Yebi. Mais déjà, tant on a déjà leader d'opinion, Maître Touramboma, tant on a déjà leader d'opinion, il faut se maîtriser. Hein? Yo yebaka Martin Luther King a kufa pour la leader d'opinion. Ba leader d'opinion belé ba kufa belé pour la makamona. Donc yo poko sala acte mora bongo ne to tambla no boye, mutu mo ba bimeli do yo poko sape acte bongo maître. Ba benga rango légitime défense. Eza na loi. Soki mutu aye na position ya ko agresser ngai. Nazo se sentir mama Soleil News. Tuna bato bazaka na banya una ndako. Omoni nya uno azana ndako wana. Mekana ko nyate na position mabe omona ninga otomboka. Omona na zero position fungwe na manza pa moni ko lingo agresser. Malgré nya uno ndako. Donc eza na makamusu ta mutu ninga mona okazo ya na ninga mabe akoko sala légitime défense. Azape mutu. Boso ba chaki obe garton nga gacha embeli. Exemple. Obe garçon ya ki lelo mo tobola ye akosa légitime défense te mais le kola to yebite nini leki entre bango mibale to sana tante ko yoka jour fadia ko bango to ko ape mona na ko ba ezala ki ndengeni mais to ko juger na noter mais légitime défense. OK. D'accord, voilà aussi ça comme ça conseil na bango et puis opé sa bambote poto clôturer na biso. Mona ke ba changer ninga ko zana bandiko bango bazaka na France to ba beliso ba yena kisasa ba yambaka bango malamu o mona ndeko ye matanga na kisasa bengio oligo yate mais ceux qui yo ça la problème obengi ndeko na afaya ko se présenter et ça quand même l'un ba congolais et puis makambo ndeko yo yaka obengi muninga na téléphone tanga ko abengo na kin opesi bureau yam c'est déjà ce n'est pas poli même Macron azala na bureau te so obengi Macron na air normal ozoya na portable na so komei na mail ozona mail na donc ezala makambo so congolais sala ngo excès ozomo ndo ngo koma patron ngo koma boye certes muto so komi célèbre phase na ba garder fou moko boy mais ça la makamususu pe il faut tala ngona misu moko boy et ça la va moi bien et c'est tout so bike o aza mutu na ngata ngana koma akuna ya edakanga voilà il faut donc c'est la cas sincère wana et loko ezanga na ba congolais ya ngwana ngana za ngana ka wana te ngana za na chance na za sportif moko o na yeba ina kisasa na yeba ina monde na Angola soki na ke kisasa soki na za na besoin o nyoso na za na besoin na ye soka za dispo amona na kana ye omona na bosololi bokolobela pe bodiscuter o bokosola nango mais bato musunde bazolela pona yango surtout batapoto akala o balambela wa basemule lo bayoka na basute donc yango wana bandeko na wa mission côté wana faut changer ba texte comportement habitude makambeza moi et belé bon merci mingi vraiment na bato nyoso balandinga na Soleil News ça c'est maître Touramboma l'imbattable depuis Paris 3 fois champion du Congo plusieurs fois champion de Kinshasa une fois champion d'Afrique une fois champion en Normandie na Nord. Et puis, les lois ont évolué dans les Valois. Vraiment, 2 mètres de taille, 130 kilos, après 6 points de vie, que concert le 29, le 28, ba maman boton na ex-Bercy na yebisio, ba na ba zéro ba komate. Merci. En tout cas, maman de 5, mbote belé so Holandanga maman de 5, Caramel et Caramelia Mboma, Melvin Mboma na Luanda, Denisa Blessing na Paris. Merci mingi na Dinos Bonzembo na Allemagne. Merci mingi na champion qui fout à Maboko Mabe, champion qui fout à Maboko Mabe en direct de Bruxelles. Merci mingi na petit na Nancy Chamouina na Grenoble. Merci mingi na Mami Kankenza na Toulouse. Tout référé notamment la merci mingi na BBC Fungula na Louvière, Mokonza Mama na Louvière. Merci mingi na Yomoko Soleil News Diata, la dame de fer. Tolingago po oza makasi. Mais kebi samba na ba zero balata ba pola ba zero. Mikolo fo benga bango bana ba zero. Bazo landa yo. Bazo landa très bien. Pola ba zero wana. Si kebi samba bango fo batika makambo wana. Merci vraiment. Tokutana la prochaine. Merci. Voilà, merci beaucoup maître. Merci beaucoup vraiment pour notre temps absolument bike. Tokutana li susogi to ibeti moi tour na Paris kuna. Tokutana poto ça la vraiment émission na biso en live. En tout cas, merci mingi pour notre temps absolument tout passé devant ya Bandeko Balandi biso. Merci beaucoup maître. Merci vraiment Nayo, merci Soleil News, merci Nadibota Nayo, merci. Ça va toujours bon. À bientôt tokutana kisasa. Mboko ezo bonga mke. D'accord, merci beaucoup maître. Merci, au revoir. Voilà, donc on est là qui bon maître Touramboma, Tolandi maître Touramboma, ndenge na lobaki tout le monde o yazana besoin aller kana émission bengi biso kaka benga kaka voilà o bengi kaka o koleka na on émission donc voilà tout ça tellement na moi ba te belé na liste mais
toko banda kosala malembe malembe toko meka kolekisa malembe tout le monde numéro na biso ezawa na benga biso boki avis ya maître Turamboma yo po sepeli na vie na ngote ye benga biso pesa pe avis na yo po expliquer biso yo sokoza contre concert ezala yo pe benga expliquer pourquoi o pesa ba raison na yo pour na nini concert il faut ezalate. Donc pesa biso ba raison na yo donc tel meza na ngope téléphone toko yo kaka voix na yo ndenge to yo ka maître Turamboma elongi na yo batu bakomona ngote peut-être olingi na yo oleka na télé te soko linga oleka na télévision ndenge kaka yo moni obengi biso toko yamba yo na plateau na biso oleki. Donc voilà, maître Turamboma pesi ba argument na ye ya ko expliquer raison na ye ya pesi raison na ye concert il faisait la pona boy alors yo pe de kozota langa yo pona yo bi ke concert wane ko beta te alors yo pe benga leka o expliquer pourquoi yo le concert il faut et beta te. Donc voilà, to meka ko sola non to meka ko yeba ba point de vue ya moko na moko ba point de vue ya moko na moko. Voilà pour l'autre suki na biso awa. Merci na bino nyonso lisusu vraiment merci. Nzamba pambola bino bo continuer ko s'abonner, nazo mona ndenge bozo s'abonner, tozo mona équipe mumba tozo mona tozo tala bato bazo s'abonner ndenge Google azotinde la biso. Ba signal tozo mona ndenge bozo s'abonner un grand merci. Nzambe na lola apambola bino ndenge na lobaka mbongwe zanga na banda kute oyo boko futa wifi ya donc na fin du mois boy ba question na fin du mois zimbo mama Soleil a la biso prière moko to zanga mbongo wifi te. Voilà misu se ko zanga na mais ya wifi ndezanga te facture et ko futama. Voilà, merci beaucoup, merci vraiment na équipe à Soleil News, merci beaucoup bambote na yo tonton Fila Nzazi bambote na yo place Zwami yo mama Karine Chomba na papa na biso Vincent Mubilandila na pesi bino bambote na pesi bambote na papa Alpha Kumu na pesi bambote na nani lisusu Patrick Elongo mbote na yo yango na place Zwami yo e mbote na yo lisusu nani Didier Bazego mbote na yo lisusu na Didier Kibalabala na pesi bino bambote na bino ebele na tiki lelo to suka wapona lelo équipe Mobimba Soleil News équipe Mobimba Soleil News Tina Diata Majimel ba mama la joie ya bino yango wana donc voilà mbote place besoin bino mbote na frère JF Ifonge na Papa Tangi, voilà, kalamingite, kalate image zoya, na bato babenga kibiso, donc kalamingite image zoya, Papa JF na Papa Tangi tozoya. Bandeko na bino bazoya. Voilà, donc to suki apona lelo nzambe abatela biso, nzambe abomba biso. To kutani mbala simana élément mususu na kati ya Soleil News Info. Merci, au revoir et bye bye.